apambola biso apambola bino Nzambe abatela biso ya Nzambe topamboli Nzambe tokumisi likolo po ete likolo eza mabe te likolo eza bien likolo eza malamu mpona yo likolo eza malamu mpona nga likolo eza malamu mpona biso nyonso. Voilà pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, nous sommes là pour accompagner Nzambe na biso lokumu, pour kopambola ye, pour koyebisa Nzambe ke aza bien. Vraiment Nzambe aza mabe te, Nzambe aza malamu. Tika Nzambe apambola yo, apambola biso nyonso tu, apambola ndaku na yo, apambola libota na yo, apambola biso nyonso po ete ye azali Nzambe. Kombo na ye ekumisama, kombo na ye esanjolama po ete aza Nzambe. Nali koyebisa biso ke nazali ngai moko te na kati ya plateau, nazali na servante ya Nzambe oyo tobengi na mama Paulina Miguel. Nzambe apambola o mama. Shalom. Shalom, shalom, shalom maman, que notre Dieu soit glorifié. Voilà, encore une fois, nous sommes encore là. Donc, la présence en Nzambe, l'émission na biso ndenge tolekaka boyebi ntango nyonso toyaka tomemaka liloba Nzambe. Nzambe aza malamu, Nzambe alingi biso mingi oyo apermettre lisusu tozala lisusu liboso na ye mokolo ya lelo. Donc, avant toute chose, nous devons rendre grâce à notre Dieu. Topambola Nzambe, tokumisa Nzambe elongo na bino. Wana tokobondela kokumisa Nzambe, tokobenga Nzambe pene na biso, toyebi ete Nzambe akolobela biso. Alléluia. Nzambe akolobela biso po ete Nzambe aza malamu. Tant toleka na pamba te seke Nzambe aza na message moko apesi biso mpona tia na lobiko na biso to mpona tia na bomoi na biso. Tika Nzambe apambola ntango oyo mama soki tokoki kokolela. Amen. Tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe, éternel notre Dieu, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, le Dieu qui n'a pas de fin, le Dieu qui agit, le Dieu qui opère. Nzambe oyo azalaki pe azali, oyo azali pe akozala pona libela. Kolo topamboli yo, tokumisi yo na après-midi ya lelo. Tolobi lokumu pe kembo ebuta epai na yo. Nzambe oyo asanisaka bato pamba te soki likambo ya koloba ezali te. Kolo toye na présence ya moto te kasi toye na présence na yo. Tolingi yo zala Nzambe na biso, tolingi yo o manifeste, tolingi yo o sale la biso ngolu po ete yo za Nzambe. Kumisama po ete yo za Nzambe, sanjolama po ete yo za bolingo, netolama nkolo po ete yo zali ya koumela. Totiki tango na se na loboko na yo, tolingi yo zala na biso elongo na kombo na Yesu. Tobondeli pe tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Merci peuple de Dieu, nous voici avec le missionnaire en Jésus, votre chaîne que vous connaissez, MDLV, Radio TV, Maison de la Vérité. Aujourd'hui sur le plateau de Maison de la Vérité ici en France, nous avons nos mamans que vous connaissez tous, nos mamans que vous les suivez chaque soir et chaque gros matin, ils sont là pour vous. Moi je les appelle les grands combattants de Jésus. Amen. Moi je les appelle le grand général de Jésus. C'est des mamans qui ne sont pas fatiguées. Mais bien aimé, Lélo, ils allaient Lélo, ils allaient l'obiter. Et nous connaissons les Nzamba, les moteurs, c'est so kati na ba maman. Et nous connaissons les Nzamba, c'est les biso kati na ba maman. Nzamba uti kuna na Belgique, aye awa na France, na nzele longo na mama. A kumbi bango na motuka, mais ye moko azwaki vola. Mais nous ba mama bazali awa. Amen. Bandeko. Yolanda bango kaka bazaka na Belgique, te lelo bazana bino na France. Amen. Bino ta Belgique, merci pour na bino, lelo bazana biso. Amen. Bolanda quand même. Comme va nini Nzambe ali yoloba. Amen, amen. Vous allez avoir, vous allez comprendre bandeko na ngai, to ali na mama na biso turbaka oka. Babengi mama Odette Kalambai. Et puis na sima vous allez comprendre mama oyo azako kumba lisusu biso. To bengi na komba mama Paulina. Tu dis maman Paulina Joao. Yoyo azali susu ko kumba biso makasi yao. Azali ko limbate grand combattant ya Jésus. Alors bandeko bango ba uti Belgique. Bango wana basibi nzela ba ye awa na plateau MDLV Maison de la Vérité. Bango ba uti na kati ya lisanga oyo ya Nzambe babengi église de robots. Obino moko boyebi robot elingi koloba nini.
Tango yoki déjà robot ndeko nanga ozo sosoli. Et puis les soso bino bato va na Belgique. Oh vandi précisément à Liège. Bande ko yom to bunga ozo ko lukesika ndeko yaka ko kutana na ba mama. Yaka ko sangana na 286 chaussées de Tongue. Na Liège. Maman, papa, bana kumba bango peut-être nzamba za na besoin na biso nyonso. Avec cette parole ya mwande to mona loboko na ye. Oh bande ko mama na ngai to sepeli to ambi bino na kati ya plateau to moni bino kaka na bilele balobi bio lelo pena tuza kolia bio lelo pena mate ya nabatu ya bio ya image te. Alors ndeko ata yo zola na la image yebaka lelo ezali bio pa na yo. Et lelo banzamba za ko pesa yo lelo pena ya mutu ya susu koleka. Lero mususu bobungi elaki mena ko tika na mama yimo kwa lobola biso temo ya bongisi oyo nzamba tsaki kati na ye oyo etungisa maki yango to solola lelo nini nzamba linga talisa biso à travers ba mama na biso oyo batiki ba mabota batiki ba bana bango wana basimi nzela pona koya kokabola ndeko nanga banda lelo meka kokanisa otiki bana otiki libota otiki nyonso olobi na kei mosika 300 km kaka pona kokabola alandi mibeko Yesu alobaki ozwi kende pe kokabola. Amen. Mama na ngai ya yo angwana. Amen, amen, amen. Oyo nino kwebisa na bapeple nzambe tala ndenge batondi baza kozela bakola. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Nzamba za malamu, nzamba lingi biso mingi nde boyebi. Tant nyos tolekaka mingi ba samedi ou bien ba dimanche ndenge nzamba zo permettre biso par rapport à msana nzambe tozo sala. Toleka na mission na biso vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Tombe maka vérité po ete ba kangola mabe ba to ba bika. Bosoko yebi solo ndenge de kosala ete yo kangola. Solo ndenge de kosala ete yo bika. Bosoko za na kati ya ignorance c'est ça la nini e bomaka. Amen. Ignorance c'est bomaka. Yango lelo to sa susu awa kala pona ko memaka lisusu bosolo. Moto azangaki koyeba, wazaki na kati ya kufa, wazaki na kati ya ignorance, oya yeba kite lelo ayeba azwa décision pour te abikisa bomoina ye. Nzamba malamu Bible le dit était elle envoya sa parole et sa parole nous guérit. Donc il le besoin yaka po bikisa yo po bikisa ngai, bo beta bisote, bo finga bisote, bo yina bisote. Tozaka bande kuna bino tolingi bino mingi yango toleka tango nyonso pona komema liloba na nzambe pe soki tozoleka tango nyonso boloba te ete tozoleka po bato bamona biso mais koleka na biso ezali plus ete po moto moko kaka abika. Amen. Ezali po ete moto moko abika, ezali po ete ngai na bika, ezali po ete yo bika yango bomoni biso toleka tango nyonso koya komema liloba na nzambe tika nzamba pambola biso tango toyaka na ba sujet eza ba sujet o nzamba zo révéler biso eza ba sujet pe o bato nsusu bazo pesa biso nzamba pambola biso nyonso ngape na tiki maloba pa ya mama. Shalom, shalom peuple de Dieu. Que le Seigneur bénisse abondamment. Kolo apambola bino vraiment boyo ki vraiment lenge mama awuti koloba mama Pauline Miguel. Merci papa, merci pour l'accueil. Merci vraiment nzamba apambola bino abakisela bino ebele nzambe akanisela mokona lelo nzambe akanisela libota na yo nzambe akanisela ndako na pe akanisela ministère. Voilà, kolo amona yo amona pe biso nyonso tu o tozali poso na biso nyonso tu pona koloba na para nzambe boyoki lolenge mama awuti koloba nous sommes là soki tozana pona komema kaka liloba na nzambe pa na peuple ya nzambe toyaka pona maloba mususu te kaka maloba na nzambe ndenge tolobaka ke vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nani koyebisa biso ke Bible ezali koloba bosolo Bible ezali loputate, Bible ezali parole ou ezali kopesa bon. Voilà pourquoi tozali ko s'appuyer mingi na maloba na nzambe, tozali ko s'appuyer na o ezali vérité car la Bible nous dit Dieu est la vérité, Dieu est la lumière, Dieu est tout bien aimé dans le Seigneur. Nous sommes là pour la gloire de Dieu. Vraiment tokoloba pona teme moko o ezali penza ya motuya
pona libota na nzambe pona lingomba na nzambe tozali vraiment kopusana pona koloba maloba oyo nzambe atie kati na biso nalobi shalom na mutu nyonso shalom Shalom mama. shalom Ah, mais ba mama na ngai. Bebe ba kotuna te. Babi toyeka mama lobi mama. O kuna bina pesi na mama. Ma pesi na mama nani? O kuna auta pe koloba mama nani? Ah, ngala lingi kaka mama yi moko lo batana lobi mama Oka. O to bengi mama Odette. Ye moko lo nga mama Odette. Po na limbala liboso to libaliki na kati ya chaîne na biso Radio TV Maison de la Vérité. Amen. Alors et vous allez sengo no bandimi nyonso to oyo balandaka biso ezala bapaya oyo balandaka biso bayeba mama Odette yeyo mama Paulina yeyo Amen. epuis ntango bokozonga na Liège bango moko lisusu babakisami na oyo ya Belgique. Amen. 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 Shalom, shalom, peuple de Dieu. Vraiment, papa, alobi vraiment ya solo. Kombo langa ezali mama Odette Kalambai. Donc Kalambai ezali kombo ya mobali na ngai. Nazo memande kombo ya mobali na nga. Babengi nga na mama Odette Kalambai. Amen, amen, amen. Nzamba zwa lokumu. Donc ngai na bengami na kombo ya mama Paulina Miguel. Amen. Ndenge ka mama otoloba Miguel ezali kombo ya mobali na ngai. Donc tozali awa toza ba femme mariée, toza ba célibataire te, tozali ba femme responsable, ba mère de famille. Moi je suis maman de 5 enfants. Naza mama ya bana mitano. Donc tozo travailler lokola papa otoloba na ministère ya Rehoboth, toza na chaussée de Tongres, Liège 4000 Liège. Donc numéro 286. Nde sikani biso tozo sala musana nzambe. Mais lelo yo toza na mboka na biso te to se retrouver na mboka o ya France awa et sikani ni papa benga ki biso po ete to ya kosala mosala na nzambe yango bomoni biso lelo tozoleka lisusu toleki na ba Facebook na biso te nde bomisana kolanda biso tozoleka na chaîne mosusu ya télé. Donc papa partager yango bomoni biso pe tozo partager soki nzamba simbi motema na yo inviter bandeko mosusu baya parce que tolingi tolobela kati misika oyo eza motuya makasi koleka ekobikisa bomoi na yo ekobikisa pe bomoi na ngai tika nzamba pambola biso nyonso. Pambola, c'est vrai. Maman lobi penza beti sete penza na place moko ya motuya tozali ba femme responsable oyo nzambe atie kati na mabota na biso na mabota na biso kaka te pe na mabala na biso mpona koyeba kosala mosala na nzambe pe koyeba kosunga mabota na biso. Nazali pe mama ya bana penza oyo kola pesinga mama ya bana 7 kolo apambola bino abakisela pe bino mingi. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes là pour parler de la part de l'Éternel notre Dieu. Kolo apambola bino lisusu apambola bino vraiment tous ana posa ke boza la benda béni puissamment. Amen. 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 Donc tokoba toye lelo toza na thème moko ya motuya ndenge tolobi ete toya tomemaka ko nzamba revela biso so nzamba pesi biso te moye toya nango ezati toye na thème ya munene o ya makasi kolanda. Donc thème na biso lelo ezali l'égoïsme dans l'église. Alléluia. Amen. Égoïsme na kati ya église. Na ebite na lingala égoïsme eza nini? Donc motema mabe to kokanga makambo kozanga kopesa kozanga d'autant to lobe kozanga kokabula bon yango wana terme ya kitoko ngo amen kozanga kokabula na kati église to kozanga kopesa manka partage na kati église moyimi. Alléluia. Moyime donc ngai naza nango eza yanga na kopesa te na ko na boyi na ngato kabolango na mutu. Donc loko eza yanga eza yangai. Donc makambo ezo le kati église sikoyo yango wana. Donc moyime mutali kopesa te. Na zongisi maloba na ngambo. Zamba pambola biso tokokende vraiment na musika te. Tozali kosafouiller la parole de Dieu. Tozali kati na mokanda na 2 Timothée bien aimé dans le Seigneur. O biso tokoloba awa eza ko uta kaka na makomi na Nzambe
toko bima vraiment libanda ya ma comité toko s'appuyer vraiment na parole de Dieu pour te bible lobi na biso ke maloba na nzambe nde yango eza bomoy maloba na nzambe ezali ko pesa bien aimé dans le Seigneur bomoy et pas na ba baza na bomoy te bien aimé esengé na biso ko yoka pe ko yoka nde yango nde e ko kolisa kondima na biso voma toza kati na mokanda na 2 Timothée chapitre 3 toza kotanga na verset 2 tobani na première verset pambola mama oyo asungi biso kuna bi ete na lingala eza moyimi nzamba pambola yo mama abakisela yo ebele toza wana tozo se compléter nzamba pambola benze ebele abakisela bino vraiment nous sommes là pour vous aussi vous êtes là pour nous amen kolo apambola biso apambola bino nyonso tout tozali kokende na makomi na nzambe lokola tobi ke toza ko s'appuyer na parole de Dieu. La Bible nous dit bien aimé toza ko commencer na verset 1. La Bible nous dit sachez que dans les derniers jours il y aura de temps difficiles. Amen. Bible dit que boyeba ke na mikolo na suka et kozala na tango na pasi. Bien aimé tozali ko vivre na tango na pasi. Tozali ko vivre na makambu oyo bien aimé dans le Seigneur. Oyo ezali komona ya ko bomba malisusu te. Makambo ezali ko sama na mokona lelo ezali polele. Bien aimé mutu azali na posa ke ami tambolisa bomo na ye moko. Mutu azali na posa ke azala kaka ye moko. Azali na posa ya komikanga. Alobi ke oyo lokola nga na zabona loko parti na nga pri. Oyo nga na zubo eza kaka yanga. Donc moi kaboleza te. La Bible nous dit que sachez. Donc il n'a koye ba ceux qui yote ceux qui ngai pété. Mais il soit à multiplier qui m'a pas na ba poisson, pe pesa qui pas battu. Parce que Zaki n'avait pas Zaki bolingo. Son nom est l'amour. Alléluia. Amen. Surtout bingi aza bolingo, de bolingo na Yesu Zaki na limite te. Donc bateau ba lobby wana ba bengi ba banani kombo ba uto pesa biso wana. Ba bi ba yimi. Ba yimi donc aza bolingo te hein. Non. Donc tango mutazo ko donc tolbi ke sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Les temps difficiles, et comme on a bon mot na mutu, mutu azana posa ko sa sorti, azana posa lisungi, pote maman paona asunga maman Odette, maman paona lingite. Maman paona lingite, maman Odette pa lingite, alobi ke non na kusunga maman Paulina te. Nazo ko bona penza ke nzambe azana posa atombola maman Paulina. Mais il y a un esprit qui est à moi. Mon livre, où ils allaient en Zambie, où ils allaient combattre la vérité. Ils ont dit que non. Voilà pourquoi les temps difficiles. Les temps vraiment, ils allaient difficiles pour la bande en Zambie. À chaque fois dans le baraké, les jugements, c'est pour les chrétiens. Amen. Ce n'est pas pour les païens, maman. Mais non. Alléluia. Ce n'est pas pour les païens, c'est pour les chrétiens. Voilà pourquoi voilà pourquoi la Bible nous dit car les hommes seront égoïstes. Alléluia. Amen. Les hommes, donc ils seront égoïstes. Batubako koma bayimi. Alléluia. Batu bako koma bayimi, donc batu bako lingana lisusu te, batu bako zala na hypocrisie, batu bako vivre na lolenge ya makambo ebele, voire même les hommes de Dieu, voire même les serviteurs de Dieu, donc tu as bisonyo sur la kati ya makambo wana. Voilà pourquoi nzambe azala posa ke to beta c'était quand la Bible nous dit oh, nous sommes révélés, ils sont condamnés. Amen. Il faut condamner les choses, ils sont cachées. Oh, nous sommes la poste du matin. Voilà pourquoi nous sommes là pour donc attaquer. Il faut nater les manabeta cachés. Il faut nater la mita la kati nangana bike. Non, rien ne va dans ma vie. Pourquoi na cause à égoïste? Pourquoi na kolinga de côté, na kolinga papa, na kolinga serviteur de Dieu, na kolinga servante pourquoi est-ce que je vis où? Alléluia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, la Bible nous dit car les hommes seront, alléluia, égoïstes, amis de l'argent. Alléluia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, amis de l'argent. Tant que mon a commis, dans le bimingue, dans le binatique, nous continuons. Alléluia. Nzamba za malamu, nzamba lingi biso mingi. Vraiment papa, makambo eza pasi. Makambo eza pasi bandeko tango bazoloba ete na tango suka bato bolingo kosila yokandi bazoloba awa sachez que dans les dernières alléluia dans les derniers jours
il y aura des temps difficiles. Oui, mais que temps peut-être c'est très très difficile. Et ça moko ya pasi na bomo ya bato kolanda na lingomba ya nkolo. Et si kabana nzambe basanganaka. Oui, mais que temps ya kala papa ezalaki na kati ya l'église. Tozaki na bolingo moko boye soki bato baki église po bakabwanizaki pasi. Pe bato bazaki ne sengwa kosalela nzambe. Na tikala komona teke mutu akendiki église tanga azozonga na ndako nazolelo ngai nde nini nga bazosala nga boye nga bazozongisa nga boye okutu ngai ntango nalobaki boye wana te. nayebi te bino ya menga na tikala bamona ngo te ya non biso tokoyi na kati ya mangomba tomoni nano tomona yango te naza kopesa ndakisa moke mama navandi na kati na lingomba mpo nga naza éleve na kati ya église naza na kati ya lingomba namona ndenge basali na nzambe bazoya na kati ya église bazoya bakoya banda 6 heures le mosusu 7 heures du matin les jours de dimanche papa bakoya na ntongo babandaki deya bakosala misala basali misala babongisi baetumbelo babongisi nyonso tu soki elamu kozala babongisi okomona mpe ke ntango église esili bozonga mpe ndako bazozonga te papa pasa alembaki na mwa papa sa avandaki na ye puta sa alongolaki bilamba basali baza kaka wana basali na nzambe baza kaka wana ntango mosusu nazotande mama azobake bolingo wana oyo ezalaka liboso na kati ya mangomba tozokomona ngo lisusu te mutu nyonso akomi pressé parce que bolingo eza te alléluia voilà l'égoïsme donc il y a plus d'amour papa bolingo eza te elongwe kati na mabota elongwe kati na lingomba ce qui est très important tobeta sete ke bolingo wana epezonga. Alléluia. Merci beaucoup en tout cas maman Paulina, maman Odette. En tout cas na thème ya lelo et tusengai et zali kaka lokola de balobi nzambe ntango aponaka apesi teme lokasi ayebaki mitema ndenge eza kotutisama ntango biso mitema etutisamaki boni ata oyo baza kolanda biso na oyo bali mpe mosika batutisami na likambo wana ntango tozoloba ntango mosusu o ndoki tozoloba o soki motema mabe me ntango yo ozali égoïste oyo balobi moyimi alors on va se moyimi elingo lobani donc marque à partage motema mabe lisusu parce que yo lingi nani de konso azana mayele naso nzambe asa pesa ye eloko ya mutuya siko eloko na mutuya atindaki ende sika wana po afungwama mais siko yo tango komi ne sika wana omoni ye ko balabi diable amonaka abi oyo namususu ngai na misala na ngai yende aza na misala ya nzambe po mutu ya kozala égoïste elingolo baza na nzambe te po oyo aza na nzambe po bible ezoloba na biso tokabola na oyo ozali na yango yeba kokabola alors soki oza égoïste mama nayebi te soki solo oza na nzambe mama kobaka wakokoba ndenge wana mpona moni ebandi mpena kolia l'égoïsme dans l'église l'égoïsme tomoni apôtre Paul azalaki na souci ya mwana na ye Timothée alingi te mwana ne Timothée azala bien azalaki na bolingo ya Timothée makasi amen azalaki na bolingo ya Timothée makasi yango ntango nyonso azalaki kolandela Timothée baye koli tango nyonso bato bazali kokende koteya surtout apôtre Paul ngalinga apôtre Paul mingi apôtre Paul alaki soka kei ateyi bato asangisi bato abatir esika moko akei makokende pamba te tout le temps abandosa nini abando luka zwaka ba nouvelle na bango est-ce que bazo ko évoluer ndenge nini bazo mata ndenge nini est-ce que changement ezali nani alembi na konzima nani amati lisusu nani asala ki erreur po ete toyeba na kosunga po ete toyeba na kofortifier papa ya malamu nde musala papa malamu asalaka yango wana papa oyo aboti bana ne na kati ya ndako na ye aza wana mpona kosani mpona koveye mpona bana ye aza wana mpona kosani mpona kosoutenir bana na ye ete mwana nga aza na likambo botika na soutenir il faut soutenir mwana nga azokende classe ana moni mwana nga aza faible mikolo na matière donc azo travailler malamu te faut na aider na ba devoir po ete mwana travailler ameka kovancer akende liboso mwana na moni azo tambola malamu te il faut na approcher mwana oyo na te ya mwana
mwana na ngai po eta longwa na nzela malamu na nzela mabe akota na nzela malamu. Donc musala ya papa na kati ya ndako bien na mama ezali yango wana. Tangu bana balali na butu na ndako mama saka nini? Muke mukala muke kotala mwana afiniki malamu, mwana afiniki malamu te. Est-ce que mwana yaza bien, mwana yaza bien te. Donc ndenge tozo sala yango ba parents na kati ya ndako na bana na biso, c'est la même chose na ba papa na biso ya molimo. Lelo tomoni il y a plus d'amour entre les pères et donc nos pères spirituels o ba mama na biso ya molimo na biso bana ya molimo. Amen. Bolingo wana eza lisusu te, bolingo ekufi yango tomoni lelo pasi ekoti batu batelengani bazoi basu place bapesa mitute lelo komona ye na église ya bimi lobi ake na église wana bimi lobi ake kuna bimi pona nini mutazwa penza soin na ye malamu azali te mutazwa soin na malamu azali te yango batu batelengani. Pourquoi batu batelengani? Batu bazoluka mu bazoluka bolingo bazoluka esika mutakosa akozwa soin na ye esika mutakolandele parce que tozana temps oyo mama oyebi ke batu bana ba problème bazebele batu bazana ba problème bazebele bazoluka pe place ya okende ko le ba problème on va pe batu ba do mutako epsa waza. Notre Dieu il est amour. Aza bolingo. Pourquoi Yesu ayaki? Po ete nzamba moni te bato nga na kelaki bakomi ko bunga. Ye lokwa zaki papa na bisabi non. Na koyi kotika bana nga babunga boete. Esengeli nga na kita. Ngai moko na kende. Na lakisa bango. Na lakisa bango nzela ni bakoyi kolanda. Na longola bango na kati ya mabe. Nde eloko esalaki ete Yesu aya na mokili oyo yango wana. Ye moko ye enseigner biso, enseigner ba ye koli. Alobi ete ngana la kisibino mena tout na bino bino bokende partout dans le monde. Bokende bote ya bato nyonso sango malamu. Po ete bato babika. Abibo batisa bango. Papa, oyebike biso tanto kambami na ba papa na biso ezaki pasi po mona mutalongo na église ya kele église wana. Ezalaki te. Pourquoi ezalaki te? Ba papa wana bazaki na bolingo na biso bazaki kozwa soin na biso esprit a suivi ezalaki bazalaki na égoïsme te ezalaki te papa azolinga bano ye moko aboti bana o nzamba pesi bango bana ya molimo bazana kati église azolinga ba papa azolinga pe ba mama azozwa soin ya mutu moko na kati église pe yango tomoni ete toyebaki tete ba problème ezako zana ba foyer tozako yebango te. Pourquoi? Parce que pasteur ezaki rôle la pasteur bomona ka pasteur ina kati ya ndako na bino batu nyoso basali nini babimi tozana kati ya thème na biso to changer te tozana kati ya thème na biso tozotalisa babiloko oyo elongwe na bonzambe o esali te ke égoïsme ekotali na kati église tozotalisa nano makambo malamu ezalaki na tangu ya kala oyo lelo ezali susu te. Omona papa na mama bana problème bino boyebi yango te mais bomona ka pasteur ayi na kati ya ndako na bino babimisi bino basololi na bapapa na mama pe pasteur abimi akei pe tozala komona su pasteur koleka na kati ya ndako aoya kotuna papa est-ce que kimi eza na ndako na mama? Akotuna pe mama les mêmes questions. Maman, est-ce que kimi eza na kati ya ndako na papa? Akotuna pe bana kimi ezali na bino na ba parents? Donc ce qui problème ezali eza difficile pour bobombela musali na nzambe ekobima kaka. Musali na nzambe akoyeba ke problème ezali lokola yaki nde sika nini sikoyo akoyeba na kosunga libota wana sika yaki kotala lelo makambo wana ezali susu te. Pona loba mingi te na pesi loba pa bandeko tosana banda. Ya solo mama na zuli loba po ningisinga mwa muke nikoloka ke utoleka utako pesa susu li solo moko kaka kati na mangomba na ikambo etali suivi. Ngolobi na tango akala ezalaki boye na église ya kala omoni ndeko ya yete surtout mingi misala ikovanda na ban oyo ndeko mikolo na komona yete okomona même pasteur ayo sala suivi petant pasteur ayo sala suivi kala tomona ki pas azo ngoma makuta te kule kwa to rekna makama makuta te le kwa mona pa ya kuluka makuta te abuka mondimi amona nite téléphone ipe ya rakate mais aza ko sala kodo amoni mondimi tina ndako mais na mitungi sala mikolo eleki mama même na tutali ko sala émission awa te lobaki yango ni balobi na biso ba komi ko sunga ndi biso
na moyen kaka mosusu toyebi mama toyebi papa toyebi tozoya wana malembe tozolakisa toyebi eke égoïsme ezali moto oyo alingi abomba nyonso ye moko tokoya kolakisa yango tozoya malembe papa tozoya na biso bandeko toza presse te toza na kati ya plateau na biso tozoya malembe donc ntango toye nango nzambe arevele biso makambo ezoleka na kati église lolenge nini bato babungi lolenge nini bato yo oza na don na yo mwa yo avance na don na yo eza te pourquoi parce que esika yo ovandi bazokoetufe yo na likabo wana oyo oza nango moto oyo aza wana oyo aza autorité ye alingi akanga nyonso ye moko tozoya malembe papa continue na yo yango wana mama ezokosala mpasi nde nalobi tozali kosungana okomona ndenge olobi tobimi église na liboso kaka ya église bato batondi baza kokende te bato batondi bazokende te mais lelo oyo ekoma moto alobi te soki kaka napesi bonjour nake nanga mbala moko ndako kasi bongo ozokimela nini nabona ba problème koma biso bato touti na église touti mpe koyoka liloba na kati ya liloba na estce ebongolisinga eloko te ebongolisinga eloko te po kaka na porte na bimi bonjour mama yaka nano mikolo yakila mona kiete ote ndeko boni mbango bo nalingi ba problème te yango na moni mama eza ya mutu ya makambo ebele namoni nanu ngana na jina mwa ndamu mpona moni eza ebele wa natikaka yo moko nano apambola bandeko na biso nzambe apambola bino abakisela bino mingi vraiment tolingi bino mingi voilà pourquoi le Seigneur a mis dans nos cœurs pour na koloba likambo oyo Bible lobi na biso ke oyo nyonso ezaka révélé eza condamné soki nzambe alingi makambo oyo lelo emonisa mapolele po tolingi toza na posa kokondane yango oyo amonaki ke azalaki kovivre kati na kimoyimi to na esprit oyo akomikanga olobi ke oyo nyonso ezali kaka place nanga nakopesa mutu place te nakolekisa mutu etumbelo te nakosala mosala nyonso ngai moko tika ngai nayebisa yo ke mokolo moko okolemba mokolo moko makasi ekosila yo mokolo moko kozala na posa ya ndeko moko po aide yo ntango yo prepare nanu ndeko wana te mutu wana ndeko wana aza na posa kosala me yo ozotia ye mosika na yo bien aimé le Seigneur mokolo moko pe mikakata meko kokoma pe na kati ya mosala na nzambe kolela pe koki kokoma okoza na posa ndeko wana ta mosusu nzamba o permettre za susu wana te ekoza la pasi pona biso ekoza la pasi pona lingomba na nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, quand la Bible nous dit que na mikona suka ekoza atango na pasi esengeli ko saisir yango esengeli omona liboso na est-ce que nazali ko vivre makambo nazali ko mona na tango oyo oye komami na Biblia ou bien ekomami te zonga na parole de Dieu kokamwa te komi tungisa te yeba ngo que la Bible nous dit que les hommes car les hommes seront égoïstes amis de l'argent fafarons honteux quand on dit honteux bat alléluia batuna soni alléluia bien aimé dans le Seigneur bakosala makambo kutu ekosepelisa nzambe te. Voilà pourquoi il faut tozonga kati ya makomi na nzambe tozonga retour à la parole ozongi kati ya maloba na nzambe obi Seigneur makambo nazali ko vivre ekomami tika na longwa kati ya makambo ba Bible bina biso batu bakokoma ba rebelle amen alléluia et rébellion ekoya bien aimé dans le Seigneur tant mususu biso be basai na nzambe tozoko batike tozoko miye batike tozokoma na biso ba rebelle makasi to koma ba rebelle papa tozo mona ke zo manifester mon silence mais Bible dit que moto na molimo asambisaka nyonso c'est lui qui a l'esprit de Dieu il sait juger bien aimé dans le Seigneur amen il sait lire même donc les comportements eza devant lui pourquoi cet homme a se comporter boy mais moya lo bango boy ezate mais na kati na bi ke non o eza esprit ya rébellion o eza esprit ya kotomboka o eza makambu ya soni eza ko sepelisa nzambe te. Voilà pourquoi nous allons retourner à la parole de Dieu. La Bible nous dit bien aimé dans le Seigneur bakokoma ba traite alléluia bakokoma ba traite bien aimé dans le Seigneur bakokoma batona lolendo alléluia amen bakokoma batona lolendo bakolinga plaisir que Dieu ba plaisir na bango moko koleka. Voilà pourquoi donc nous sommes dans l'église alléluia amen. Quand nous parlons de l'église
On ne parle pas de l'église qui est conçue dans la main de l'homme. Parce que la Bible nous dit tout passera, mais la parole de Dieu ne passera pas. On parle donc dans l'église qui est toi, qui est moi. Alléluia. Église qui est toi, église qui est moi. Nani yango kozana olendo ndako etonga na boka botozala olendo te quand même. Alléluia. Alléluia. Eza biso nde mutu tokozwa molimo alolendo koti kati na biso aletomemi yango na lingomba na Nzambe. Bible bila biso ke bakoza donc les bakosa nini aimant les plaisirs que Dieu. Tozomona ngo. Tozomona ke mutu ana posa ami sepelisa. Azana posa nanu asepelisa nzoto na ye na makambo ya pamba oyo kopesa Nzambe lokumu te sima adoka tie aye kotia Nzambe na sima makambo nyonso tu makambo ne baposa ne ba désir nyonso tu atiango liboso. Voilà pourquoi la Bible nous dit car les hommes seront égoïstes. Égoïstes à leur Dieu. Amen. Égoïste à l'air Dieu, à l'air créateur. Oh la kelio au combien égoïste na ye. Que le Seigneur nous bénisse abondamment. Nous sommes là, nous ne sommes pas pressés. On va aller doucement, doucement. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Nzamba zwa lokumu ndenge tozo loba toyebi ke bana Nzambe baza pressé mais tozo zongisa biso nanu na sima totala makambo ezalaki sima na beglize oyo euti koleka na ba pasteur na biso lelo bakoma kofinga bango ete bakufa babola basala na bobola avant tomonisaki égoïsme faut tomona esika touti bolamo tozalaki nango epai touti liberté oyo tozalaki nango na kosala mosala na Nzambe po tolakisa esika nini blocage ye sikoyo na bomoi ya bana Nzambe. Omoni na tangu ya kala, nazozonga kaka na tangu ya kala. Ça c'est moi, je suis comme ça. Donc na tangu ya kala biso na beglise ezalaki. Tangu bozo sambela nde na uta koloba ete père spirituel. O azo kamba bana, azo tala don o eza na kati ya mwana, azo kipete. Ozala angolaise, ozala congolaise, ozala burundais, ozala soki nani, ozala chinois. Ye tant que kaka Nzamba pesi yo na maboko na ye, ete yende mtazo kamba yo. Soki ozana don ya prophétie, a quoi enseigner na don ya prophétie, comment avancer na don wana, comment utiliser, dans quel moment que tu dois exercer, comment te comporter, comment parler, a kolaki sabazaki ko enseigner batu bongo. C'est comme ça c'était. Pe atiki yo kende liboso. Tomoni ete na tango wana bayembi balakisa maki malamu ndenge nini moyembi akoki ko si comporter ndenge nini moyembi akoki ko zala ndenge nini moyembi akoki ko tambola pe bayembi bazalaki batu oyo bavandaki na kati ya église bazalaki batu o babimaki libanda te po moyembi abima libanda il faut autorisation et en plus moyembi ya moko bazalaki te ezalaki biso nyonso soit na kati ya chorale tozo yemba biso nyonso na kati ya chorale bozana dirigeant soki église ko po chorale bima. Donc il faut invitation et il y a batindi invitation pas chorale mais batindi pas pasteur que notre zana pour sa chorale et il y a koyemba jour boy. Donc on va permettre chorale et bima et kende. So il balobi était non concert ezali. Donc concert wana eza organisé na kati église. Biso to sali na ministère ya koyemba. Donc concert wana eza organisé na kati église. Église ndezo yebesika nini concert ekolekela nani akosala nini nani akosala nini. Pe bazo pekisa bino te bazo tinda bino bokende liboso. To moni batata na biso wana lelo basali na Nzambe mineni babimi. Ceux qui tozotala papa Coutinho Fernando te belé babima badina bala babimisa te belé pourquoi bazala ki égoïste était badina bala lelo ce pasteur babimi belé évangéliste lelo bazé belé pour batata na bazaki na molimo akokanga te papa bazaki na molimo akokanga te pour ceux bazaki na molimo akokanga batu balingaki babima lelo ndenge babimi wana te donc bazaki ko former batu ceux qui ba former bino pe alobino kete yo to tindio na mboka boy kende ko bâtir nde batindio na mboka wana yo ke yo ndo bandi ko kende côté ya sango malamu okena mutu to okende kaka yo na famille na yo okei na mboka wana oke ko banda sango malamu na mboka wana oke ko bâtir batindi yo kuna balobi pasteur kende kuna kende ko bâtir évangéliste kende kuna kende ko bâtir donc yo mto bandi ko kende côté ya na nzela bande ko boya bandi ko tanda ndako osangisi batu ti osali église bandi yo pendengo sali bongo okobota pe bana pe okobimisa bango ko tinda bango pe bakende ezalaki bongo égoïsme lelo eye ndenge ndenge bible lobi ete na tangu ya suka bolingo ya bato ekosila bato bakoma be égoïsme bato bakokoma mitema mabe lelo mitema mabe ekoti na kati église bato bazana badon wana ezosala lisusu te mama
badon wana ezosala lisusu te. Pourquoi badon wana ezosala te? Parce que bakambi ya lelo bakangi bisika nyonso. Alléluia. Vie à partage eza lisusu te. Lolenge bapapa na biso bakambelaki biso bango balingi yango lisusu te. Yango balobi ete batata na baza babola balobi ete lelo landa langage ya basali na Nzambe. Ministère na ngai, église na ngai. Papa, musali na Nzambe azoloba ete ministère na ngai, église na ngai, ba fidèle na ngai. Donc église eza ya Nzambe, ba fidèle baza ya Nzambe, nyonso tu eza ya Nzambe. Tango biso tozokola na yebeka église ezalaki catholique, missioni, armée du salut, l'église onga na yebaki témoin de Jéhovah. Mais nazo mona été catholique soka organiser loko wana pa na biso abengi sine tia tindi lettre na yeke no kora la missionnaire ya koyemba kuna omona ba pasteur ba autoriser bokende koyemba kuna ndemo pe missionnaire soki ko bazana posa ke ba inviter kora la catholique ba inviter bango pe ba koyemba armée du salut ezalaki ndenge moko. Donc bolingo moko ezalaki ko wela nezalaki te nezalaki te pa ba pasteur que non. Même na kati ya côté ko no wana zo atei évangéliste atei ale pasteur alo bako no ndeni évangéliste batu balingi mingi koleka ngai eloko wana ezalaki te basaki na bolingo o bazalaki nango na bomoko bazaki kosolola lelo papa soka atelemi et abandi ministère asali église azui bandimi na ye omona lingi te bandimi na ye bakende l'église ya mama Kalambai même si séminaire eza na église ya mama Kalambai mais papa alingi te bato bakende pa ya mama Odeti. Pourquoi mama Odeti akobotola bandimi na ye ezakego eza makambo mama oyo ezoleka kati ya bato pe bazoloba yango ke no bokende kuna te na permettre bino bokende te bazoboya makambo wana mama papa eza makambo ezoleka na kati église. Donc pasteur akomisi bandimi batu na ye société na privée. Il suffit yo kaka ke no mundimi wana bimati akende ki kuna ozu problème na pasteur. Ozu problème na pasteur. Pasteur na kati église. Soko tali pasteur, maman pasteur, après maman pasteur, ba o nyoso balandi. Donc soki mwana na yete, leki na ye, cousin na ye, neveu na ye, nièce na ye, master na ye, donc abenga pire na ye, o babeta ne masolo akati. Ye wana bangwanda ba osala misa na kati église. Yo ndeko ata ozana don yango ndenge nini o te yaka o prophétisa ko sala soki ndenge nini okovanda aka na sima kuna. Donc ndongo sana kuto komi ennemi ya pasteur o komi ennemi ya mama pasteur. Pourquoi bazomona grâce ezakati na yo yo koki koleka te soki yo leki na grâce wana okoya ko boto le loko ya mutuya ezakati na bango. Donc alingi te yo oleka ba pasteur ba kangi domaine wana ba lingi te bato ba leka liboso. Pasteur alingi ko enseigner bato te po ete mutu avancer. Alingi ko enseigner mutu te alingi ko lakisa mutu te ete non nazo la na lakina zo mwana o pona moni azana likabo wana donc ye penza za gagneur d'âme pona moni déjà que non soka zo loba na mutu ayebi ko convaincre bato aurait enseigner mutu afongola mutu lakisa mutu po mutu akende a gagner lisusu ba amebele aya na bango l'église au mona pasteur a comment combattre mutu wana pasteur a comment combattre ya comment finayo a comment finayo. Donc ce qu'on pousse ni pena pasteur azo biso kaka zela donc ozozonga na suki na nwana comme ça bandeko ba Nzambe apambola yo papa na en tout cas et ça n'inga pas si mais ce qu'on dit qu'on vivre makambo. Amen. Ya solo na biko zonga sima mukira de mama lobito zonga kapena no mwasima. Amen. Pour ça to zongi sima et ko pema yele pona kufungwa o ezo le kalelo. Amen. Amen. Ya solo so tali na tango akara ba lobi choral. Okomona na choral ate yindi e bana choral bazaka kawana bazali peka na koyokana oyoka kite mukolo moko mwana choral wa utaki na lema mingi ya catholique autaki na paroisse exemple Saint Gabriel bo baswani na dirigeant akomi na paroisse Saint Joseph akomi koyemba kuna jamais ezalaki te po mona bolingo yalaki okomona azali wana aduki solution kaka wana ana suspension mavandika na église na bango to moni kutu ba jeune omona ba sente ye alobi yo oyemba susu te mais suspension baza ko ye église mikolo nyonso toyoka kiteke suspension afongoli église non toyoka kiteke suspension
afongoli korali na ye ezalaki te mais atosaki mpo liloba ezalaki wana amen bo oyo mpe azalaki liboso azalaki na liloba Amen. mpo azalaki kokabola liloba mpe ayebaki do ndenge ozalaki kolobi oyo toprépare ye amen bandeko oyo nazoloba na bino eza vérité botala kaka na kipagano na kati ya ekole mwana moko mwana wana bazali komatie classe bamoni ye mayele eleki me directeur aza komatie classe bato ebele bayebi surtout bavai na ville temple bayebi oyo babenga bango basurdoué oui mwana wana na 15 ans apasse examen ye wana passe azwi baki na ye diplôme na 15 ans lelo nazoloba na bino mwana wana aza na niveau moko plus élevé mpo na nini bazalaki komatisa ye mpo bazalaki na motema ya égoïsme te motema ya kofele te omoni baza kotala bi te mwana oyo azali boye tofungola mwana oyo akende kosala eloko na ye mpo aza na eloko nde nzambe esa tie ye nzambe apesi moto eloko na ye koma yo na eloko nzambe apesi moto yo banda kokende kofrene yango elingi oloba ndeko wana oyo afrenaka aza na nzambe te soki otali ye na mosika aza na nzambe te ndeko soki omoni makambo ya boye na kati epai ye ozali banda kobondelela mpona paster na yo banda kobondela kokima te banda kobondela mpona mosali na nzambe mama soki ozali eloko akokotindelela nzambe apambola biso apambola bino vraiment nzambe abakisela biso mingi tolobi ke bozali wana mpona biso biso mpe toza mpona bino toza wana mpona kobakisa vraiment eloko moko ya sika kati na bomoi na biso nyonso tu oyo biso toyebaki te vraiment toyeba koyeba vraiment bible ekosi te bible ezali koloba ya solo bible ezali témoignage oyo ezali na bomoi maloba na nzambe ezali yango nde eza kozongisa biso na nzela bible elobi na biso ke car les hommes seront égoïstes bien aimé dans le Seigneur ils seront égoïstes égoïste ça veut dire bakozala bayimi bakolinga lisusu batu te akolinga kaka ke akozala kaka akomininga kaka ye moko akozala na posa ke ye moko aavance bamisusu basala nini batikalaka na nsima mpona nini ye akende liboso ezali malamu te na kati ya makambo nyonso tona soki totali malamu nzambe azali te po ete nzambe aza bolingo nzambe azali bolingo bien aimé dans le Seigneur nyonso tu wana ezolakisa ke olingi avancement ya moninga te oza na posa ke yo moko okende liboso po ete baninga mosusu batikala nsima nazali kobeta sete bible elobi na biso ke bato bakozala bien dans le Seigneur bakokoma irréligieux. Alléluia. Amen. Tozali toujours na 2 Timothée chapitre 3, tozali na verset P 3. Bible lobi na biso ke batu bakokoma irréligieux. Irréligieux bakolinga lisusu makambo ya nzambe te, bakosepela lisusu na nzambe te, bakolinga kutu ba vivre na bango lokola ba pakano. Voilà pourquoi tous komona ke ma œuvre ya ténèbres, œuvre misala ya nzoto ezali ko manifester mingi na kati ya lingomba. Pourquoi? Parce que égoïste ezali kati na lingomba na nzambe. Voilà pourquoi nzambe azana posa ke tolobela makambo oyo batu bakokoma irréligieux. Pourquoi batu bakokoma irréligieux? Parce que y a une puissance ya ténèbres ezali ko combattre mutu. Ezali ko combattre église. Tango église ezali ko kotisa makambo oyo ezanga tina na kati ya lingomba bien aimé dans le Seigneur batu bakokoma ba irréligieux. Amen. Batu bakozala mosika na nzambe, batu bakosepela susu na makambo ya nzambe te, bako préférer basepela makambo oyo ezanga tina, bazala na bango na mokili, basepelisa mokili ke bakota na makambo ya nzambe. Voilà pourquoi nous sommes là tozo ko beta sete pa na biso basai na nzambe. Et pas ya servante en nzambe, et pas ya serviteur de Dieu, était oyeba komitala toyeba komitala na kati na biso na kati ya makomi oyo biso tozo kotanga lelo o nzambe apesi biso na kweli place nini. Alléluia. Nazali place ni par nanga ezali wapi na kati ya message oyo soki mama par na yo ezali soki par nanga ezali vraiment na ko se repentir na ko se repentir po ete bible lobi na ngai ke donc mwana na nzambe akoya akosambisa église. L'église sera jugée sévèrement parce que l'église ezali oyo ezoyo kaliloba na nzambe tango nyoso esengeli yango e bon wana. Voilà pourquoi ceux qui tango ozali komona ke okomi irréligieux
olingi lisusu makambo ya nzambe te okomi vraiment mosika na nzambe, il est temps que tu retournes encore devant ton créateur, car il est bon et il est merveilleux. Soyez bénis, soyez bénis. Ya solo baliko na ngai ndenge mama uti koloba moi verset uti yelanga tout à l'heure totsuku totali na Jean 7. Jean 7 verset comme on a 17. Et le but absolument est non pour l'injustice. Yesu alobi boye. Si quelqu'un veut faire sa volonté, il aura, si cet enseignement vient de Dieu, ou si moi qui parle de ma propre initiative. Celui qui parle de sa propre initiative cherche sa propre gloire. Mais celui qui cherche la gloire de celui qui l'a envoyé est vrai. Et il n'y a point d'injustice en lui. D'accord. Luka o luka gloire ya Nzambe. Ce que ça luka gloire ya Nzambe, o tamula la vérité. Donc la vérité on tamula ndenge koloba. Tango za komona oyo Nzambe azali kotalisa yo ke ndeko yo ngana ali pasteur. Mais ndeko azali na doboy. Parce que tant qu'on ndeko za na don na kati na lingomba, yo tango ozali mokumbi ecclesia ndeko Nzambe akotalisa yo. Amen. Pour la nini o encadrer ndenge mama lobiao. Amen. Tant que tu as na papa na biso spirituel. La maman, ben ndenge nini mwana oyo na ko kumbela yi. Et puis ko sala to benga ka suivi. Na nzela ya monoko na lopoto. Akolandela yo. Mais lelo oyo kolandela e koma na situation mosusu. Soki ezalaki makambo makuta ndeko kozala ndeko fidèle ya pasteur. Okokoma ndeko fidèle ya pasteur akolandela yo. Okozwa na poste mbala moko na église. Or poste aza kobamba yo ta connaissance biblique eza te. Et loko moko ya motu eza kati na yo te. Alors ndeko luka oyeba nini oyo ozali kosala ya solo soko bengamaka na Nzambe ozala pasteur. Luka oyeba nini oyo ozali kosala. Amen. Yango wana oyo azali kokanga azali kokanga nini ya mama atika, azali kokanga eloko Nzambe apesi ndeko atika ndenge Nzambe azali kokumba eloko akaboli na moko ye lokola aza mokumbi etonga ayeba ndenge nde ya kosunga. Amen. Nzambe apambola biso. Apambola biso, apambola yo pe papa, vraiment tolandi yo pe na bokebi nyonso tu. Vraiment ezali tomba mingi koyeba kokabola omoni ke soki toyebi kokabola vraiment tokozala décharger okomona okozala mokumba mingi te papa nayebi ke ata lelo na bimi nayebi ke natiki bana nga molimo bakosala nini bakoyeba kokamba lingomba bakoyeba kolesa pe bapate ya Nzambe pona nini balakisami bayebi ke papa aza na confiance na biso papa alingi biso papa alakisi biso esenge na biso kosala volonté ya Nzambe ata papa azate toko respecter mosala na Nzambe lokola yango esengeli mais soki bana na bana donc bayebi eloko babengi partage te bayebi te ke ebi kolakisa bango ata te ke bakambaka boye ou bien babondelaka boye ou bien basalaka boye papa tokobokola ba incrédit tokobokola ba incrédit tokobokola bano babengi bango bakisimbi oyo avanda maloba Nzambe ezali mais moyen abimisa yango eza te etondi moyen koloba eza te papa vraiment. Comment un homme de Dieu, donc un responsable, au monique un homme, donc au vandi na muntu, avandi pendant 10 ans, na kati ya etonga, au début qu'on paie sa responsabilité, papa. Vraiment, wana to bengi ke, Bible dit que, car les hommes seront égoïstes. Amen. Car les hommes seront égoïstes. Tina po wana, au monique, mama wana yaka mikolonyo sur na kati ya ngomba. Mama wana zana pose, aza ayaka, pesa ye musalo bike mama. Zwa musala oyo zalata protocole salata musala protocole salata musala bo po ba misu ba koka koloba te ba misu Nzambe benga ba papa na eliko ebisa biso ke to sengi esengeli to sala kokeba na lingomba Nzambe mutu mususu zo mone boye avanda kana kati église aloba ke loko te maloba Nzambe vanda amen maloba na Nzambe vanda aza ko juger yozo sala mais aza ko juger spirituellement yo moko oyebite azoko do maloba Nzambe vanda. Voilà pourquoi esengeli to poussa ne pas na bapate amen oyeba est-ce que
eta ame ya mutu wana eza lolenge nini, comment mutu aza vivre na kosala ni po mama oyo ayeba ko avancer. Papa makamuno se bungaka malembe par sa grâce nabi que ce n'est pas facile pour le moment, mais bit le ko la Bible lobi na biso kati na Romains 10 apôtre Paul alobi que mosoué ezali que mutu moko kaka bika. Amen. Mutu moko abika papa, mutu moko abika, soki mutu moko abiki lingomba ekobiki sama papa. Soki ame moko ebiki, ame moko nzambe asunga biso. Okomona mutu musu aza na kati église la posa sala. Amen. Aza na posa sala ubete ayemba. Omona batu musu babike biso bayembi to sito koka. Mutu musu akota te, mutu musu abakisa mate ezala te. On intercession obiso to sito en tout cas to bali moeto bakisa mutu musu aza te. Tant musu tubino boza na bino ba tono vide. Mais mutu bozo tchaleka. Ye wana ndi nzambe mutu asalelaka. Amen. Ye wana ndi nzambe mutu asalelaka. Mutu zo bozo ko ignorer wana. Bolobi ke yete. Yende nzambe mutu apondi. Voilà pourquoi nzambe tuto senga nzambe apesa biso peda miso ya molimo pour te Bible na biso. Sachez que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles. Les temps difficiles dans l'église. Voilà pourquoi l'église a fait la mise sous église ayeba bitina ya alléluia ayeba rôle na ye alléluia ayeba rôle na ye. Pourquoi naza église? Je suis église pour le Seigneur, je suis église pour encadrer, je suis église pour faire du bien à tout le monde. Vraiment soyez bénis, que Dieu vous bénisse, soyez bénis, soyez bénis. Shalom, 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 peuple de Dieu. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Amen. Soko yebi bo solo nde bo solo ekokangola. Tolobi église lelo ki égoïsme koti na kati église pasi ezali na kati ya mabuta. Yesu ye moko azalaki nzambe esengelaki enseigner bato esengelaki alakisa balobi te tangu nyonso Yesu azalaki na synagogue. Nzamba pambola pona verset andeko apesi apesi biso na proverbe 27 chapitre 27 3. Donc Yesu ye moko azalaki na kati ya sina azaki tangu nyonso na kati ya synagogue. Yesu esika nyonso azalaki koleka azalaki ko enseigner bato balobi. Okomona vandisi alakisi bato. Ba yekoli donc ye azalaki na ba yekoli azalaki kotambola na bango, mais azalaki ko vandisa bango, ko solola na bango. Lelo ba enseignement na kati église o esala kete bato bakola eza lisusu te na kati église. Nyonso wana pourquoi? Parce que pasteur azobanga a enseigné batu soka lakisi yo penza na mozindo yo koyeba okosala nini okoleka ye. Nzoka kali alaki fierté ya ba papa na biso alakisa mwana mona ete mwana mati mwana komi makasi akomi likolo mwana akomi kosala pena musala na nzambe munene wana komona papa azana fier wana zoloba ete keno oyo aza mwana na ngai nga mwana nga mulimo nga mutu na boti eza esengo mama ngana lakisa mwana kokumba velo lelo mwana so akombo kumba velo nazomona ete no nga mna lakisi mwana okumba velo nde na lakisa jeune garçon nga okumba voiture so na moni azokumba voiture na oloba nini naza fier ya komona mwana na ngai kokumba mutuka po ete ngai moko mna lakisi kokumba mutuka. Mais lelo ba pasteur papa balingo la kisabana te na kati église. Okomona mama moko papa mona kati église asali 10 ans 15 ans. Papa on a capable, a même incapable. Donc akoyi côté les maliboso te asa la modération. Papa na koyi côté muta sali 15 ans na kati église. Akoki jamais côté les maliboso a fongo la Bible a banda côté ya bato sango malamu. Donc azokoka kosala ngote pourquoi? Parce que aza enseigné te balakisa yete alakisa mite na makambo wana ayaka toujours l'église avandi ayoki église esili abimi akei mutu mususu atikala kaka na ki protocole lokola zalaka protocole ça fait des années ko sala 20 ans église ye kaka ministère à protocole jamais baloba na ete non velo babenga ngo baloba bien ministère ça va continuer atelemaka wana kaka ya salaka protocole. Donc jamais mutu wana ba pesa ye Bible balobale ete non mama papa lelo yo mutoko mema biso atana ba kitya semaine o diriger biso kamba biso non ezo sala maté na l'église
yango wana batu lelo muta akomi batu bakomi ko débrier na ndenge na bango nzoka nde mutalaka azani loko wana eza kati na ye mutu mususu azana don wana ke non soka telemi kote ya bato sango malamu oyoka bato azo convaincre bato liloba pe ezokende mais siko lokola yebi penza te balakisi ye penza te po balakisaka balakisaka napesa témoignage na nga mokomosusu tosala émission na lobi ete ezalaki na mama oyo bazalaki kofinga nga na mama wana mais eloko bazalaki koyeba te ke mama wana azalaki koforme nga papa ezalaki mama nayaka tous les jours na ndako na nga soki tovandi abi fongola bible tofongoli bible omona abi luka verset moso natangi verset na abi ocomprendre nini soki na explike yo mona abi bongo te allez tobandi opartage abi tala loba bolingo loba bolingo loba boy tiango siko na monde actuel boy boy donc tozo partager na après tant to partager biso mbale sili abi na nga telema siko yo pasteur nga na vandi nga mundimi banda kote yanga olandi papa na kati église tant biso tozo kola na yebi te toza kozala na partage au monde to vandi boy biso nyonso do bobo yeni tina ba kilti matinal wana ba kilti matinal bien na ba poko ka ba boye boye pasteur a hotel bozana frère moi kambara bino au pasteur souvent za ko mona na mingi dimanche ba dimanche peut tout pas tous les dimanches que pasteur a té akabino banda les premiers ti les 30 kaka pasteur yemo lelo to mona ba pasteur ba koma bongo banda les premiers ti les 30 yemo ko kaka diacre na kati église a té yakate ba diacre ba té yakate ba au deuxième pasteur ba évangéliste bazana kati église ba sala musate pasteur yemo ko kaka akokamba kilta tongo akambi ya midi akambi ya pokwa yemo ozomona ke égoïsme et pourtant ça na batu bana kati église akolo ba ancien yo ngana ko kamba na tongo yo te ya na après-midi mais non ye moko atei na poko atongo atei na midi pe atei na pokwa akangi nyoso ye moko siko bino boza wana bosa msala nzambe mokoni po nzamba tie loko kati na bino moye bosala yango ezate tobungi te tozali tozo vanda na kati église omona ba yebo lelo balobi diacre alobi lelo to partager toza na partage alobi bon toza na livre ya acte 1 tobanda na Acte chapitre 1 tobandi na verset 1 tina 15e verset donc mutu na mutu topesi 5 minutes ou bien 10 minutes ya méditation mutu na mutu atanga soki tosilisi comme ça tokosala tour mutu na mutu expliquer verset na ye o ya comprendre limbolango selon ndenge Saint-Esprit aspiré bongo ezako za la somme soko yebite ne ngai mama oyebi ke ne bandela yake mona baninga ni soso bazo tuna bango bazo ko expliquer siko mona zo tala tala nazo ko kate siko ta ko mana tuna naso babiloba omona nga binga na soyeba nga ni na koloba te mais mama otangi nini ona tangi me kasi limbola nazo ko kate siko na ko molo bangabi mindini ya lobi makambo yipa lobi me nga siko ndilinga na okoloba te na kom na zongi na ndako na ke ko vanda e komo sanga soni chaque fois soki toyeba ninga baloba nga na ko koloba te na zongi na ndako na bifuna sala effort nga pe na banda koloba siko na banda ko expliquer nde baninga pe ba explica yango zo sala te ete mutu akota na mozindo ya koluka nzambe mutu akota na mozindo ya bonzambe abanda ko cultiver aluka kota na kati ya donc na kati ya connexion na Saint-Esprit mona mutu akomo bondela etindi mutu abanda bondela ete nzambe sunga ngai nde baninga bazo sala nga pe na banda ko sala bongo ezali biloko esalaki ete biso to kola na kati ya bonzambe esali ete to kola na kati ya liloba nzambe même si okokanganga verset biblique te mokomona verset na bapesaki Acte nde na lobi Acte chapitre 1 verset 1 tina 15e verset omona bino nyonso tamusu nzamba atie bino nyonso na 10e chapitre ndeko limboli na 10e chapitre wana mususu limboli na 10e chapitre mususu pa limboli na 10e chapitre esali ke yo pe okokai kokanga verset te okangi yango po wana lobeli yango bino so bolobeli ka moko wana me mutu na mutu à s'exprimer selon molimo na nzambe ekambi lelo biloko wana na l'église ezate ezato omona mwana moko abotami na kati église azokola na kati église akomiti na âge ya 15 ans aza même pas na donc ayebi même pas nde baluka verset biblique ça yango tozolo ba esprit ya blocage na kati ya mabota mama Antoinette kola pambola yo eza esprit ya blocage ozo permettre que batu bakele liboso te donc eza penda donc oza posa que donc ozo tia limite na vie ya baninga donc yo ko kele liboso te yo ko tika na kaka bongo na se yo ko avancer te opposala toujours derrière bien aimé dans le Seigneur voilà pourquoi il faut retourner dans la parole. Amen. Et retour à la parole. Pourquoi le Seigneur nous parle cet après-midi? Pourquoi le Seigneur donc alingi que tout le balisusu pona makambo oyo etali égoïsme. Bien aimé dans le Seigneur, tika nzambe asunga biso afongola biso lisusu. Dali ko yebisa biso ke tango moto azali na kati na molimo égoïste
akozanga molimo ya lolendo te ezali akozanga molimo ya lolendo te papa ezotambola nayo donc aza pe na humilité te eza te. alléluia. Or que la Bible nous dit que l'humilité précède la gloire. Amen. La Bible nous dit Dieu sauve les peuples qui s'humilient. Donc oyo mutu azo komi kitisa te mutu aza posa kaka ke ye moko azala ye moko asala nyonso tu eza kosunga bomo na biso te ezosunga pe mabota na Nzambe te vraiment biso susi na biso to souci na basali na biso basali mususu to biso o nde Nzambe atie kati na biso souci na biso ezali ke mutu moko azala évoluer. Amen. Mutu moko a avancé. Mutu moko ayeba que je ne suis pas venu au monde pour rien. Je suis venu au monde pour servir Dieu. Amen. Je ne peux pas me reculer. Donc il faut que toujours j'avance. Je vais avancer pour la gloire de Dieu. Je vais faire quelque chose pour mon Dieu. Donc bon c'est comme mutu ana posa likamba ndenge wana sala. Mais si ce qui esprit à l'imitation ezali mutu wana kokende ndenge alléluia akokende liboso te akosala nini akoza toujours kozonga nsima voilà pourquoi mutu akokoma incrédule papa mutu akokoma incrédule akokoma akosala Nzambe na kimia te azala na pasi na mikakatano azoloba na kati na ye alobi ke pourquoi ngai banda na ya na église bamonaka ngai te bamonaka bamisusu Arsène Nzambe kati na kimia te akoza pe na esengo te. Voilà pourquoi il faut partager. Il faut partager papa omoni ke alléluia eza na piso moko bakake eza esengo mingi ba frère na ba sœur ba demeurer ensemble. Amen. Ezali esengo mingi libota na Nzambe ba umela ensemble. Donc tant ba umela kati na kati na bomoko donc musala Nzambe koyeba okende liboso. Amen. Musala Nzambe koyeba kotambola malamu ndakisa malamu tokoki kolanda tolandaka batata na biso oyo basalelaki Nzambe oyo tobengi bango batoma na Nzambe basalelaki vraiment Nzambe donc na kobanga Nzambe na bopete nyonso balakisi lelo biso soki tozoloba eza ngolu eutaki etika batata wana tovandaka ata na ban tozoyoka na mama présidente bazalaki wana bazolindisa biso babike elengi mwasa kozala boye ndego lolingo na ya koloba lolinga ko se comporter nyonso wana ezalaki grâce ya papa na biso. Voilà pourquoi nous sommes là pour parler de la part de l'Éternel. Merci beaucoup maman Odette bakisa ya moke lisusu likolo ya oyo botoloba babi po to éclaircir moke bandeko po to balola maloba te po to zakati na liloba bandeko ebi tala mangomba boni oyo tondi lelo na kati ya mangomba na tala meme yo epai yo zali yebisanga kobanda lendi ti kokoma na mokolo ya poso totiki dimanche po dimanche biso nyonso totondaka dimanche biso nyonso me banda lendi ti kokoma na mokolo ya poso tobengi samedi yebisanga programme nini ya église na bino pai batia enseignement yebisanga kaka tala église na yo oye comme église na bango te balobaka c'est mon église oye église na nga oye ezali vision na nga moko omoni ndenge balangage yango ezala ezali ya Nzambe te balobi ezali vision na nga eza église na nga donc soki yo ye na église na nga il faut se soumettre na loi na nga na badroit na nga et puis na baobjectif na nga kolo osunga yango na bandeko ntango boza na enseignement te bokofunga bandenge nini eloko alibutu ya liboso parce que kobanda lendi boka na problème oka choriste barepetaka samedi oyo toa na prière ya combat mardi oyo toa soki na prière ani esili yo yebisa ngai mokolo oyo bozali na enseignement moi journée kaka moko balobi ke église na biso enseignement ezalaka jour boye ezali te or ndenge mama alobi tata wana 15 ans 20 ans azali aza pe na liloba oyo evanda parce que Nzambe apiaka deja moto na motina eloko na ye ntango avandisi esika aza na eloko donc atindi wana epa na yo me mama yebaka mpe lisusu bamosu omonaka na bavandi aa na eloko ya Nzambe mais ayebi mpo enseigner mokambi mpo aza na eloko te or ntango sikoyo moto aza na eloko ya Nzambe lokola avanda na mosika ntango abandi kobimisa oyo Nzambe apesi ye ebi asalaka nini akomi moto ya rebele bakobenga ye rebele azoloba vérité mpo aye na vérité mais aye na vérité mosuni te aye na vérité ya parole
aye na vérité ya parole Amen. mama église moko eya kuta ebele ezali ebele juste tozoluka soutien na accompagnement na suivi. Amen. Ce qui manque dans l'église ya lelo eza te soki oyoki ndeko wana azalaka suivi soki ndeko wana ayakaka na mabonza ya plus te nayebi te soki ndeko wana ayakaka na bakado ya plus te mpona paster nayebi te ye nde azwaka suivi ata soki asali 3 jours ayete paster akomoni na ndako na ye oyo naye kosala suivi mpo oye te tobondela me bandeko oyo baza wana bozomona bango tebi mpasi na bango oyebi ntina nini baza koya te me balobi tozali koede bato mpona mabonza eloko wana mbala nsima tolobela yango te me tobwaki kaka mwa lokola flash po eza na kati ya makambo tozoloba kaka égoïsme me égoïsme wana ebaluki na sens ya flatterie oyo baza kofrene baoyo baza na nzambe me yo oza komitalisa na baoyo bazali na bozwi mpona pusa na pembeni na bango epuis nazwa poste napesa ye me oyo aza na eloko ya nzambe esengeli kozwa poste oyo ezokabela moninga ndenge mama otoloba ata komodere ya pamba aza koleka te me baza kozwa motu moko boye aza komodere olandi mpe modération yango ezosimba te me kaka mpona nini soki bacamarade frère te soki toloba ni bon frère te ekoza mpo eza klike na ye ki égoïsme na baeglize tomoni meme na kati ya bayembi tozwi mpe ya motuya mingi kolabakisele mingi bino nde bozali kopesa ya motuya amen nzambe azwa lokumu na kati église tomoni meme okokende bo église paster azokamba mama paster aza wana azokamba so oke na louange bana na bango moko lelo kutu bachoral mpe l'église ekoma na baeglise rare okuta bachoral ezali donc ekoma kaka louange musique c'est tout donc bino nyonso bovanda kuna baactivité nde tozalaki nango kala baécole de dimanche ke bana mike meme baza encadré oyo baza nano mpenza mike makasi wana baza encadré lelo biloko wana nyonso ebunga na kati église eza lisusu te paster ye soki aye alleluya paster soki ye aye atelemi liboso paster soki ye aye atelemi liboso azolobela bino déjà que moi dans mon église doctrine na biso eza boye azopesa bino doctrine na bango soki yo olingi doctrine na bango te ou bien obimi na yo papa likambo ya suivi oyo olobi suivi wana lelo eza lisusu te ebele ya bapaster bazotema liboso abike ngai soki oye na église na ngai oye soki mpo oye na yo te yo moto koyeba soki omoni okokende na yo kende na yo ozokende na église paster soki amoni yo te paster soki amoni yo te ke o mama azomonana te papa azomonana te okotikala komona omona ntango kala batelefone ezalaki te bapapa ya biso bazala kobeta makolo mona mpenza longwe distance molai mpona kokende kolanda kaka motu moko oyo azomonana te pourkui ndeko wana azomonana te ntango mosusu aza maladi ntango mosusu aza egare diable déjà sa récupéré ye tokende toyeba likambo ezolekela ndeko na biso mpo ete soki eza égarement torécupéré ye toteya ye mpo tozongise na nzela soki ezaki aza maladi tobondela mpo na ye mpo ete abika biloko wana lelo eza lisusu te na kati ya basali na nzambe soki amoni yo aye apesi yo mbota alobi nzambe apambola yo ndenge oye soki mpo ye na yo mpe te il s'en fout aza kuna taluka yo ayeba soki problème nini alobi ete donc ngai soki ozozela ngai nalanda yo okozela ebele mpo nga jamais okotikala komona ngai na ndako na bino mpe ngai nabondelaka bandimi te soki oye soki oye na yo te vanda na yo mosusu mpe akoya na ye kaka donc bato baza na bolingo ya bato bazokamba te basa soki paster ayoki kono ser wana kuna kutu balobi akomine na bar akomine kokende banganda zongeli ne vine ya banganda zalaki nango paster oyoka maloba paster eza nini akende kaka de toutes les façons aza na ye mpe ndenge wana bato babongwana na bango te ore alata susi wana ete mpate moko abungi nazonga nakende kolanda mpate wana to convaincre ye po azonga nzambe asalele grâce po ete moyini azolinga aboma ye non paster atiki yo kende na yo na pasi na yo donc bolingo eza lisusu te paster azomona kaka bien nga lokwa naza na nga bien église bato bazoya na bango mbongo na nga mpe ezokota nango bazosalela donc onga naza nango besoin nazovivre yango na suki wana donc na suki wana naza na ntina bandimi te
tozo critiquer ba pasteur te mais tozo loba makambo e kotisi passe na kati ya corps actrice yango sali ete batu babungi batu batelengani batu bazoyi basu se place ba pesa mutute ici fia kendeka kesika na musana na nzamba lobine ete mama Yesu alingi yo mingi makambo pasteur na banga lobaka na yete omona ke na ye na beglise na biso lelo batu bazebele mais na tango akala batu bazaki plus ebele koleka na beglise mais pasteur ayebaki mondimi na ye nyonso oyo kobanda na oyo liboso kino na oyo suka petanga zo telema liboso azoyeba nani aye nani ayete nani aye nani ayete nani alemi azoye okoloba te mais ndenge azotaloka azoyeba déjà que non mwana oyo aza bien te aza na baproblème omona kopusa na pene na opo ayeba ke problème nini oza nango elo ni ezolekela yo eloko wana basali na nzambe eza lisusu te po alanda meme moto aza na matanga fe ezala moto bazali proche soki boza proche ta tozwi matanga otikala komona ye te akoya te akoyate na kati église pour ba soutenir financièrement mutu donc muto yo aza proche na bango ye wana soka zui matanga mona na ba mama présidente ba komi kolando ndeko na biso tela zui matanga il faut to landa il faut to pesa wana mona batu ba komo kanisa bambo ba komo pesa mais ndeko avandaka na suka kuna na point wana zwaki matanga azwaki matanga OK ça va et sili omoni même pas soutien église omoni même pas batu ba ya kolanda yo tant musu batu ba koya kolanda yo oyo zalaka na bango plus na kati église ba mwana mbaye kolanda yo mais bato ba ya kofandi so penza ba église ba ya batei pe na kati église omoni bango te pourquoi parce que bango baza na clique na bango o bazalaka nango où est l'amour bolingo eza wapi soki Yesu aza bolingo Yesu aza muto azo sangisa bato mais lelo bolingo eza wapi soki ba division koti na kati église bato bazo mema ba division na bazana ni basali na nzambe musali na nzambe alingi plus mamodeti ke papa na biso aza na mopanzi alingi plus papa constant ke alingi mwana biso aza liboso na biso kuna non basali na nzambe bazo kabola bango moko azomonisa penza ke nonga alingi nanga plus ye wana ke ye wana amen kola femme mutu muso ye na kati église aza na likabwa ye na posa sala mais bo permettre yete apusa na pena bino bo permettre yete asala musalo yo oyo ayebi wana lingi asala bomona ka soki ya bandi ko sala netika ke non azwa succès ko le kabino bozongisi esima oyebi na yebi église mona kati église wana papa mama bana ba pasteur ba yembi banani bango tout bana bango tout donc muto oyo mondimi ato yemba kitoko ndenge nini zala na sima jamais otikala oleka liboso papa ba aussi batia balobi bango wana ata na répétition mona na kité ata sali 3 mois 4 mois ya na répétition ti mukola ko yo to tikeli to pesi grâce on nzambe na biso za nzamba mawa leka na yo o sala musala mais pendant 3 mois na mutu wana ya kité boyebi ndenga tambolaki boyebi makambu mutu wana salaki est-ce que salaki toujours na vie à prière mutu wana po bino bozwanze bo pesa yenzela mukolo kaka ya ye mbala moko bolekisi liboso pourquoi parce que za bras droit ya pasteur aza mutu moko o azalaka na bango aza mutu moko apesa kanini égoïsme koti makasi na kati église to luka to changer to zonga penza na bonzambe to zonga na bolingo wana to se soutenir to moni to komo benga batu mususu ba tomboki mutaza motomboki te azoluke sika moko ya kimia po salela nzambe akoti soutien zate kimia zate bolingo zate mutalingi yete mutapusa ni pene na yete yango mona mutabimi akeli susu akeko luka lisusu kote mususu bengi batu ba rebelle to moni be église etongami ebele ba pasteur mususu ki olandi pasteur azoteya ozoka ba dégâts ya kosakana te ozoka ba dégâts liloba na nzambe za transformer na ndenge ya mabe azoloba ngo ndenge sengeli te pourquoi azoloba ngo ndenge sengeli te parce que azalaki enseigner te amema abimika na mwa connaissance na ye moko aza nango ake nango pala komi kote ya batu sango malamu ndeko moko alobi na ngai ete alobi no libala ya batei bango na église ke no libala coutumier ata babali na bango yo coutumier na famille te eza nango problème te o eza très important eza likambo ezoleka na kati église yoka baenseignement ezomemama na kati église pourquoi ki égoïsme na kati église soki tata wana azalaki enseigner malamu to mama na azalaki enseigner malamu akoki komema message ya bongo te po alakisamaki alors basali na nzambe bolakisa biso liloba na nzambe bolakisa biso comment se comporter comme yango tomoni na tango akala bapapa na biso ezalaki pasi po yoka pasteur moko apengwi ezalaki pasi po yoka pasteur moko akwei nekobo pasteur moko ayibaki mbongo ya batu pasteur moko akosaki mutu pasteur moko asalaki mutu délivrance ya mabe pasteur moko non parce que batambolaki na kobanga nzambe tozonga retour à la parole nzamba sunga biso
bandeko na ngai ndeka boyoki mama olina hotel koloba na biso awa tofungwama nayebi te soki bozolanda moko na biso na kobakisa toza kobakisa ezali ka nde molimo santo eza kokumba biso ndenge mama ota koloba ona ebandeli alobi tozali wana mpona kokritike te po toli wana mpona kokritike po so toyi mpona kokritike nayandi se teme oyo tongai mpe tolobango te or soki tolobi teme oyo ezali nde mpo tosunga bandeko na biso to abengi baserviteur ya nkolo na mosala bozali kosala tala bizaleli na yo soki ezali kokokana par rapport ya liloba loka lelo nzambe aza nde kotalisa yo epai yo ozalaka soki ezali yango te meka kozonga na ligne na lelo toza kosala critique te tozoloba vérité po service oyo omoni bamama bazali kosala mpe biso kati na mission tozali kosala ezali mpona korécupérer surtout les âmes perdues. Parce que boni babungi boni bazokoka suka kosambela te boni okomona aza na ye na eloko ya nzambe me po atombola makolo na ye ake na lingomba aza kokoka lisusu te po aza komona esika nini na kokende te po akonokutana na maloba moko eza kokorespondre na parole ya nzambe te akokutana na bizaleli moko eza kokorespondre na parole ya nzambe te mosiko na kokende kuna kosala nini parce que la Bible nous recommande, la Bible nous dit fuis le péché. Nga na monte pa Bible nous dit sauter péché. Bible nous dit kima. Ya mwana ndeko lokola za kobanga na ye, abanga ka nzambe. Aza pe kobanga lisumu. Aboyi komi kotisa e pa yo amoni lisumu evandi. Ya mwana bino batata na ngai. Biso nyoso kande tozoloba po tondi tozosanisana ka mayele. Soki omoni ke otambolaka bongo. Bandeko bayali na kati église. Ndenge mama bimisi teme ya lelo ke nzamba uteko kabela ye na tongo soki pe na butu soki na pokwa papa na moni ezali lelo ka butuya po esunga basali na nzambe mingi ba oyo baza ko étouffer ba oyo bazali ko fina ba oyo bazali ko bomba na ba oyo pe bazali ko panza pourtant mutane loko na nzambe obengi rebel ti église mumeko yina ye ti osali nini opusi akende libanda et mingi tango bazokende libanda pa osala so eloko et puis mingi omona ke libanda akomene mutu amomeli masanga azongeli na ye makambo kutu alonso asala na vi na ye te mais ozali koyeba te tango lingala elobi soki makala moto na motu na yo sikoyo elingi oloba nini kuluze ya likati maboko na yo amen balobi tia kuluze na lipeka oyeba poa na yango me yo ozwi kuluze otia na maboko ndeko talaka kozwi kuluze otia na maboko okomema yango ndenge nini oyo alakisaki biso nzela oyo asukolaki ngai na yo azwaki kuluze atiaki yango wapi lipeka na ye esufraki ndenge nini ndeko mama eloka motuya baye nango nzamba apambola bango apambola biso nyonso tozali kolanda yo mpo ozali kolanda leka koyoka ndenge eza kopesamela kaka kati na makomi luka kobongola mbala moko mama nzela na yo nga naza kaka koyiba mwandanga kolo apambola yo papa abakisela bino mingi azongisela bino mingi esika euti vraiment tozoloba ntango nyonso ke toza wana mpona kokritike te toza wana mpona kobongisa mosala nzambe esika oyo esika ezalaki mbeba esika mbebe ezalaki vraiment donc toyeba kozonga na nzela eza très important. La Bible nous dit délivre ceux qu'on traîne à la mort. Ceux qu'on va égorger, sauve-les. Mutu oyo azali traîner na mort esengeli babiki ça y est. Oyo azali égorger, qui est égorgé maintenant? Si ce n'est que toi et moi. Si ce n'est que nous, bien aimés dans le Seigneur, il faut quelqu'un. Dans le bakatam, nous sommes tous le bakaboyeke. Mutu azana libulu, mutu akobimisaye, mutu azana libulu te, mutu azali banda. Amen. Mutu azali banda akoyeba koti escalier, pote ameka kosunga mutu ana libulu, pote mutu ana abima. Bien aimé le Seigneur, libulu ezali place ya mabe. Amen. Libulu ezali kati na ignorance. Libulu ezali na distraction. Libulu ezali na makambo ebele, ezali na makambo ebele oyo ekoki kozangisa biso pe bokonzi ya likolo. Tango mosusu tozali kokanisa ke toyebi
nzokande toyebi na biso te Amen. tokomitambusa makati na erreur donc erreur moto alongolaka yango moto akorija oyo amoni apesi yo alobi ke sala likambo oyo soki amoni yango osalaki yango malamu ya koyeba kokorige akokorige yango akomona ke osalaki ya faute biso toza na seul maître na biso ezali parole de Dieu. Amen. Parole de Dieu, c'est la parole de Dieu qui nous corrige. Amen. Ce n'est pas nous-mêmes. Bible dit que l'homme ne triomphera jamais par sa propre force. Amen. Ce n'est que la parole de Dieu, bien aimé dans le Seigneur. La parole de Dieu, il y a des ali, ezali moboko na biso. Ezali plié na biso, donc ezali colonne. Mutu akoki kolongola yango te ata yo atanga tokoki kolongola yango te yango tozobaki retour à la parole soki okobundisa nde maloba ya nzambe kobundisa libota na nzambe te sunga libota na nzambe mposa nini libota na nzambe ezonga na nzela. Voilà pourquoi la Bible nous dit, bien aimé dans le Seigneur, la crainte de l'Éternel enseigne la sagesse et l'humilité procède de la gloire. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes dans les livres des Proverbes chapitre 15 verset 33, la crainte de l'Éternel, alléluia, enseigne la sagesse. Si tu as la crainte de l'Éternel, ce que vous en avez kobanga nzambe, tika maloba nzambe la kiso mayele. Amen. Tika maloba nzambe la kisanga mayele et la kisabiso mayele. Puis la Bible nous dit que le bin abiso que et l'humilité précède la gloire. La Bible, bien aimé dans le Seigneur, toujours le bâtiment humilité yangonde mutu ekotombo lisa biso ekomema biso mosika oyo biso toza yango te tokozwa yango kaka soki biso toyebi komikitisa toyebi kolukelo na nzambe toyebi komitike epai na nzambe nzambe akoyeba kobakisa mingi ya koleka na bomoi na biso nalingi kozonga lisusu boye bien aimé dans le Seigneur biso nyonso toza na kati makambo touti koloba toza épargné te biso nyonso toza na kati Bible bina biso ke alléluia oya monaka te esengeli atambolisa moto azokomona alléluia parce que Bible dit que un aveugle akoki komiconduire ye moko te esengeli moto azomona saa nini aconduire tolobi te que vous êtes des aveugles ou nous sommes des aveugles. La parole de Dieu ezali mwinda na biso ezongengisa biso oyekoki kofongola biso misu ya komona pe mayele ya koyoka vraiment tozonga na biso ya maloba na nzambe soki yoko oza mosai na nzambe ti otambolaka na maloba na nzambe obangaka nzambe okoza na crainte en nzambe car la crainte de l'Éternel ekoenseigner biso la sagesse. Voilà pourquoi l'humilité précède la gloire. Quand tu écoutes la parole de Dieu yo kango kati na komi kitisa nzambe akoyeba kopambola yo so ebeli pasteur Naomi olobi penza malamu kati na Acte chapitre 2 vraiment elobi biso malamu penza kuna na 42 na 47 vraiment tozonga pa na église oya liboso ekozala malamu église ya liboso bazalaki na biloko na bango bazalaki na lisanga bazalaki na bomoko bazalaki te ke na mutu ya parti plus te ke oya yo oya ngai non bazalaki na bomoko. Voilà pourquoi batambolisaki na bolingo na nzambe pe na bomoko basepelaki na musala na nzambe biso peto sepela musala na nzambe kozwa parti plite komona te ke oyo eza ya ngai wana kuna o doki nga na koki wana kuna koki te non nous sommes rien devant Dieu toza na posa ke nzambe wana a soutenir biso. Voilà pourquoi kola pambola biso vraiment pambola biso kola pambola papa pambola maman Paulina. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'était la vérité que Dieu nous avait donnée pour donner à son peuple. Donc peuple ya nzambe ezali ngai ezali yo tobeti sete ete basali na nzambe oyo nyonso aza mosali na nzambe azwi grâce ya kolanda makambo oyo ete tozonga penza na bonzambe ya solo tolongolaka égoïsme kati na biso tolongwa toboya ba oyo ezali succès ete non yozo lukaka mama oyebi ke makambo eza pasi makasi non mama fallait mission to continuer yango deuxième partie nango ezala deuxième partie mission fallait ezala tana mboka na biso to sa deuxième partie nango bien aimé que égoïsme eza entre basali même na kaka prendre basali na bana nzambe te entre basali na basali ngana zo telemela mama odeti na lingite mama odeti a avancer na lingite mama odeti avancer na ministère na ye ngafuna za likolo na ye na lingi kolobela mama odeti te poso na beti lisola mama odeti bato bako découvrir mama odeti tango mususu bato balinganga bako tikanga bakolanda mama odeti tozomona ke égoïsme wana même na kati ya Facebook to comme na biso na suka même na kati ya Facebook
tozoteyana biso na biso tozoteya tozoleka mais mpo mona mosali na nzambe moko surtout bao baza élevé oyo bayebani tanto oloba oyo bayebani oyo baza populaire po atielo kaka ta je mapamba na likambo oyo ozoleka wana po atala ta oyo makambo oyo ozoloba batalaka yango te basala yango te batiaka jemi te mais toyebi ete batala yango na nkuku balobi ete bango baza basupérieur azoboya bato balandaka ye bamona ete ye azotala biloko na yo mpo soki batali biloko na yo yo oza na se bamoni ondire ke non nguya na ye esili bato alleluya nzambe asunga biso donc qu'égoïsme eza makasi alingi kotia ata ameta alingi kokomante te po soutenir yo ke non avance maman avance papa kende liboso non makambo wana eza te eza te azolinga te mpo bato ne bakomona ete non pasteur na biso bien mosali na nzambe oyo biso tolandaka alandaki wana biso mpe tolanda toyeba non papa nga na olinga nalanda papa na ngai kosa avandi awa azoteya nini parce que kolanda nga na kolanda peut-être nzambe mpa kolobela ngai na makambo oyo azoloba ane ekobakisa implice kati na ngai nalanda mama odeti makambo azoloba mpo soki nalandi mama odeti nakobakisa implice eza na bato mosusu ko ozomona azoleka papa aza mosusu na mutu moko kaka azolanda ye bato baboyi kolanda ye mais bazozela kaka mutu oyo aza populaire aleka ta azoba ne makambo ezanga nango mituna makolo bato nyonso mwa bakosala nini bakola yake la vérité ngai nalaka muta vérité nazoloba vérité nous sommes là pour la gloire de Dieu tozoloba likambo eza solo mais na kati ya basali na nzambe oyo aza na mutu moko azolanda ye okoyoka azoloba makambo minene oyo eza ya solo mais un grand regret parce que makambo oyo azoloba ya solo ya minene wana mutu azobénéficie nango te parce que bato balingi kolanda ye te soki atalika amoni ke nani yango azolanda ye mutu moko kaka adouble soki ake kuna nani azolanda ye 100 personnes ye atikali place ya 100 personnes yoka ba amen ezomata ezokita amen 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 mais loko bato bazolobela amen eza te siko nga alingaka nanga bato ya bongo mutu aza ne ye moko kaka likambo ozoloba wana eke mosika te ezongisi yo kaka na malobo mutotanga